Kombo na yo ilonga nanga, kombo na yo ilonga, kombo na yo ilonga nanga, kombo na yo ilonga, kombo na yo ilonga, kombo na yo ilonga, Yesu, kombo na yo ilonga, kombo na yo ilonga. Kombo na yo ilonga Yesu, kombo na yo solution nanga, kombo na yo solution, kombo na yo solution nanga, kombo na yo solution, kombo na yo solution, kombo na yo solution, Yesu. Kombo na yo solution, kombo na yo solution, kombo na yo solution, Yesu. Kombo na yo makasi nanga, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi nanga, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi. Yesu, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi. Yesu, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi. Yesu, kombo na yo esengo nanga. Kombo na yo esengo, kombo na yo esengo nangai, kombo na yo esengo, kombo na yo esengo, kombo na yo esengo, Yesu, kombo na yo esengo, kombo na yo esengo, kombo na yo esengo, Yesu. Ton nom me donne la paix, Jésus. Ton nom me donne la paix. Ton nom me donne la paix, Jésus. Ton nom me donne la paix. Ton nom me donne la paix. Ton nom me donne la paix, Jésus. Ton nom me donne la paix. Ton nom me donne la paix. Ton nom me donne la paix, Jésus. Ton nom me donne la joie, Jésus. Ton nom me donne la joie. Ton nom me donne la joie, Jésus. Ton nom me donne la joie. Ton nom me donne la joie. Ton nom me donne la joie, Jésus. Ton nom me donne la joie. Ton nom me donne la joie, ton nom me donne la joie, Jésus. Pourquoi ne pas t'acclamer, Jésus? Pourquoi ne pas t'acclamer? Pourquoi ne pas t'acclamer, Jésus? Pourquoi ne pas t'acclamer? Pourquoi ne pas t'acclamer? Pourquoi ne pas t'acclamer, Jésus? Pourquoi ne pas t'acclamer? Pourquoi ne pas t'acclamer? Pourquoi ne pas t'acclamer, Jésus? Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Namo na yo, Yesue. Namo na yo. Namo na yo, Yesue. Namo na yo. Nasimba yo, Yesue. Nasimba yo. Nasimba yo, Yesue, nasimba, na yako kanina yo, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah, ngombola yesekum,
nana kokani na yo. Alléluia, alléluia, amen. Alléluia, alléluia, kombona yese kumama. Le roi des rois, c'est Jésus, le roi des rois. Le roi des rois, Jésus, le roi des rois. Le pain de vie, c'est Jésus, le pain de vie. Le pain de vie, Jésus, le pain de nana kokani na yo. Alléluia, alléluia, amen, alléluia, alléluia, kombona yese kuma, nana kokani na yo. Alléluia, alléluia, amen, alléluia, alléluia, kombona yese kum. Alléluia, Hosanna, alléluia, nanana, alléluia, nanana, alléluia, nanana, alléluia, sunga kokama, alléluia, nanana, alléluia, nanana, alléluia, nanana, alléluia, masungi nanga, alléluia, nanana, alléluia, nabelelio, alléluia, nanana, alléluia, natongo, alléluia, nanana, alléluia, nanana, Hosanna, alléluia, Hosanna, Yahweh, Kimbo, alléluia, alléluia, Hosanna, alléluia, nanana, alléluia, nanana, alléluia, nanana, alléluia, na komisio, alléluia, na tongo, alléluia, na belelio, alléluia, na tongo, alléluia, kita sala, alléluia, Hosanna, alléluia, mosungi nangai, alléluia, nanana, alléluia, Hosanna, Yahweh, Kembo, alléluia, alléluia, Hosanna, alléluia, nanana, alléluia, Tobelelio, alléluia, Kita sala, alléluia, Hosanna, alléluia. Seigneur notre Dieu, nous te sommes infiniment très reconnaissants ce matin pour l'opportunité, pour cette grâce que tu viens de nous accorder, que toute la gloire te revienne, que tout l'honneur te revienne. Tu es digne, Seigneur. Et papa, pour un souffle de vie, oyo pesinga na tonga lelo. Papa, pour un jour de plus, oyo pesinga na tonga lelo. Merci, Seigneur. Alléluia. Bien-aimé, est-ce que vous allez wana? Alléluia. Kolanda te pongi a tongo, kolanda te bolembo a tongo. Tu adoré, oya sa, asali, oya sali komona na oya sali komona na te. Le roi de rois, le Seigneur de Seigneur, Nzambe abomoyi nanga, Nzambe ozali olinga ete ngai na zala, na bomoyi, na tongo, alléluia, alléluia papa, alléluia, bien-aimé, kumisa epe na bambula oyo nyonso wana okokisi wana, ebele bakomi na mbula wana te, kombo na Yesu ekumama. Kombo na Yesu esange la mana tongo, alléluia, élevons Jésus, bénissons son Saint-Nom, Nzambe abateli biso, tobandi kokende na suka mbula, yende mutu azali kobatela biso, bayeto bandaki na bango mbula, oyo 2021, bakomiti na suka te ndeko nanga, yango tozo komisa ye, sanjola ye, na tongo, alléluia, Nzambe munene, Nzambe aboma, alléluia, Nzambe wakabeli biso, journée malamu, alléluia, tola muki naza na pema, tango ke tozana na pema to kumisa ye, Père de gloire. Je t'aime, Seigneur, et que je t'aimerai tant que je vivrai. Alléluia, toi, ma forteresse, tu es mon protecteur, tu es mon bouclier, tu es ma forteresse, et tu es le rocher qui me sert d'asile. Alléluia, na pambolio, na tongo, alléluia, tu es ma haute retraite. Tant que je vivrai, et j'exalterai toujours ton nom. Kombo mon santo, kombo monene, kombo eleki ba kombo nyonso. Tango to kumisa ina tongo alelo. Bien-aimé, malobe zanga yo te pona kwa adoré, asali ya minene, mo bateli malam soki abateli te, mo batela ko batela sepamba, et ezali ba kufite ba koki kokumisa ye. Alléluia, mon âme t'adore, Seigneur. Et mon âme adore le Tonneur, et n'oublie aucun de ses bienfaits. Alléluia. Alléluia, tout ce qui est à moi. Alléluia, bénisse ton Saint-Nom, Seigneur.
que tout ce qui est à moi, Seigneur notre Dieu, bénisse ton Seigneur. Merci pour la tongo bala. Merci pour te ujali nzambe mune. Merci pour te ujali nzambe na bomba. Merci papa pour l'angolo oyo accordenga. Et Seigneur notre Dieu, na yakobelema. Et liboso na bien-aimé ton le Seigneur. L'adoration attire la gloire et la présence de Dieu dans nos vies. Nous avons besoin de la présence de Dieu. Nous avons besoin de la gloire de Dieu. Afin que gloire ensemble et quitte. Alléluia, papa, tous à la vie sur mon côté. Que ton règne vienne, Seigneur, ce matin. Que ton règne vienne. Au régner katina bon na biso. Au régner katina mayanga di oh papa. Au régner na prière oh ya tongo oh papa. Alléluia, nous avons besoin de ta présence. Nous avons besoin de ta gloire. Bénissons son Seigneur. Alléluia, sanctifions le nom de Jésus. Élevons Jésus dans nos maisons. Alléluia, papa na bandaku na biso na bomo na biso. Élever kombo la yo. Papa na kotombo la susu nai. Eliki ananga. Ozali nzambe ya bomo nanga. Na pamboli yo papa. Na kumisi munene na yo. Na tongo alelo. Ola manso yemi. Kosala na butu alelo. Ozala kimo bateli na ngai papa. Tango bayaki ete bafi na ngai papa. Yonde mutu obundeli ngai bitumba. Misu na ngai monite. Alléluia nzambo. Kumama na yo. Merci papa pour la santé madame. Merci Seigneur pour la moula mobimba. Kobatele obateli ngai bien-aimé. Tobali kotika moi tango etikali novembre on a décembre. Totiki yango na maboko na nzambe te papa. Lolenge obateli biso. Nga Seigneur uta na ebandela mbula. Papa na tango etikali. Kwete tosi sambula o. Zala toujours mo bateli na biso. Papa zala mo bundeli na biso. O bundela biso bitumba nyonso. Bien-aimé dans le Seigneur to comme un moment où que monde ya ténèbres ezali en colère contre nous. Yango telema na prière. Dekolanga. Etikete oyeba komatisa niveau na yo ya prière, niveau ya adoration et matin. Alléluia, zambo oyo. Papa mo bateli malam. Alléluia, sali du colon péché. Au salut, sali komonana. Sali komonana te. Que toute la gloire te revienne. À toi la gloire. À toi la magnificence. À toi la splendeur. À toi l'honneur. Pour des siècles et des siècles. Mon côté, combo sous spécialité. Oye, pesa me biso. Oye, biso to bikanango. Kaka combo na iso ton nom est au-dessus de tout ce qui peut se nommer. Et au ciel, et sur la terre, et en dessous de la terre. Combo sous spécialité. Kaka combo na yo. Tango toyeko tombo la kombo oyo na tongo alelo dekolanga toyeko kota na mystère ya tongo na tongo ezali ete moma oye azali tango nde na tango yango banda ko glisse maloba ete papa kanisa ngai papa kota makambo na ngai papa bundela ngai papa longisa ngai papa yanola ngai papa namona situation na ngai ko changer papa na tambola pe la tête haute. Alléluia papa. Alléluia Seigneur notre Dieu. Tala nyonso oyo mungu na sala biso na kati ya libota. Tala vie na ngai papa. Ndeko na ngai yonde toyebi situation na yo alobi ete na tongo azali koya azomona motu te yango telema to telema na tongo to combattre bolembu paresi ya tongo to combattre yango. Alléluia loba azali wana na tongo mystère yango ezali ke yende aye atelemi siko yo loba bien-aimé dans le Seigneur mukanda na yo ebima libala na yo ebima au nom de Jésus. Naipenta ke mosali na ye atosaka asalaka pe maloba ya basali na ye basheni nyonso ekangi yo ekweya au nom de Jésus-Christ. Alléluia loboko na nzambe ebikisa yo na maladi wana omona monene na nzambe kati na bomoi na yo. Au nom puissant de Jésus, Papa te pambolio. Merci Seigneur notre Dieu pour la grâce au accordé biso. Na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Amen, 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 bien-aimé dans le Seigneur. Amen, acclamons le Seigneur ce matin. Toko kiko silisa, kito oya adoration te, sanke toyo kamaloba n'ensemble, yangonde to telema, toyo kamaloba n'ensemble, yangonde maloba n'ensemble, esunga biso yango nde ntango tokoyoka maloba na nzambe tokotika journée na biso na maboko na nzambe epe tokoannule nyonso oyo mongola asali na butu ya lelo tokoannule yango au nom puissant de Jésus. Amen, amen, amen. Shalom, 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 bien-aimés dans le Seigneur. Na tombe vino tongo malamu na kombo na Yesu koya malamu na losambo oyo au nom puissant de Jésus-Christ, bien-aimé. O sali shwa malamu yakoya na losambo ya tongo alelo
oye ko répondre n'appel ya mututi, mais oye ko répondre n'appel ya nzambe, oye ko se présenter du bosso nzambe. Et c'est pour ton bien aussi que tu es là, mon bien-aimé dans le Seigneur, ma bien-aimée dans le Seigneur. Ezali pona bola munayo, ezali po ete to mona monene na nzambe, ezali po ete to ya kokota na mystère oya tongo, mystère oya tongo, elingi koloba nzambe nde mutu azali koya koluka biso, yango ndeko na nga ezali pe prière ya korate te, ezali tango oya koya na badoléance na biso epai na nzambe. Tolingi tosisa mbula, tolingi tosisa mbula oyo na koseka, tolingi tosisa mbula oyo na esengo na mitema, tolingi teke tosisa mbula oyo etomoni changement te na bomoi na biso, yango tozo continue kaka kobelela ye. Tongo ezali tango oyo bazali koya kobelela nzambe, tango ozali koya po ete obelela nzambe au secours, obelela nzambe ke nzambe esala, nzambe esunga. Yaya oyebi te soki tongo nini oyo wana ekozala etongo na yo oyo mukolo wana oke dossier na yo ekofungwama, yango kolemba te yaya, yango de beleya pe bandeko mosusu ete baya tongo nyonso tokutanaka totombola monene na nzambe, toadore ye na tongo, tosimba loboko na ye, tolata kombo na ye, afin ke tolonga bien-aimé dans le Seigneur kombo wana ezali kombo ya Yesu, yango de yango tozali koyela na tongo nyonso na mikro ya tonga lelo lisusu ezali wa bino Mote Philippe, bien-aimé dans le Seigneur, na epete nakamba yo na losambo oyo, malgré nos difficultés, malgré nos problèmes que nous avons, biso tokoki kozonga nsima te, tokanga makala na nzambe, totambola na ye na tongo nyonso, tongo nyonso lamuka, to combattre la paresse, la faiblesse ya tongo, bapongi ya tongo, yango de il faut to combattre yango, tozala libre son nzambe, et pe ba mikolo oyo tokomi ezali mikolo ya suka mbula, bien-aimé dans le Seigneur, yango lamuka na prière, et matisa niveau ya prière na yo, matisa niveau ya vigilance na yo, et ya tambola na sanctification, tambola na vie ya kobanga nzambe, tambola bien-aimé dans le Seigneur na vie ya kokanga na nzambe, na ba cantique, na ba psaume, na ba hymne, na méditation, na adoration, na ba louange, tango nyonso pete monde ya ténèbres, na ba mikolo tokomi bazali koluka qui ils vont dévorer, yango de bayaka na banzele bele ba maladie, bayaka na nzela ba accident, ya kufa, ya lolenge, ya ba problème, ya ba difficulté, ete ezangisa biso kimia. Mais yaya na tonga lelo na lobi ete kozanga kimia te, nzala na confiance epai na nzambe oyo azana bomo abongwani te, aza lolenge moko lelo lobi pe libela na libela, azali nzambe na yo oyo asali likolo pese asali oyo ezali komonana na oyo ezali komonana te, akreye nyonso nini akoki kozanga kokreye na vie na yo, il est capable de créer encore une fois na vie na yo, car la parole de Dieu nous dit que tout est possible à Dieu, tout sauf rien, tout est possible à Dieu. Bien-aimé dans le Seigneur, yangona tonga lelo tokotanga maloba na nzambe, avant aussi sa prière na biso tokoki kosisa te adoration ya tonga lelo, et sans que totanga maloba na nzambe, yango totanga maloba na nzambe, parce que maloba na liloba yango de mutu esala nyonso oyo ezali komonana na oyo ezali komonana te, linga nzambe linga liloba na ye, bien-aimé zala na temps ya kotangaka biblia, zala na temps ya korevoir banote na yo, zala na temps ya ke ozala na bible na yo ya papier, afin que osalaka ba étude biblique. Mais na tonga lelo bien-aimé dans le Seigneur, tokotanga maloba na nzambe na mukanda ya psaume 70, bien-aimé dans le Seigneur, tokotanga verset 2 na verset 3. Tozali kotanga psaume 70 verset 2 na 3.
Oh Dieu, hâte-toi de me délivrer. Éternel, hâte-toi de me secourir. Moulé la papa. Hâte-toi de me délivrer. Kango langai papa. Nalombango koumelate. Verset 3. Qu'il soit honteux et confus ceux qui en veulent à ma vie. Qu'il réjouisse ceux qui désirent ma perte. Yaya, Maluba Oyo, et son gavissona tonga lelo, bien-aimé dans le Seigneur. O Zambe Tata, Yakana Lombango Kokango Langai, na pasi ona zanango, na maladie Oyo, na mikakatano Oyo, na ba problème Oyo na zanango, yango de lo lenge bayaka kobonde la boyo na tongo, yakobele la Zambe Pata, Yaka na Lombango Kokango Langai, Yaka kobiki sangai, Yaka ete namona le bout du tunnel. Bandana côté na tunnel, oyo nazomona le bout na ngote. Banda ba problème oyo telema liboso na ngai nazali komona solution te papa. Yango la tonga lelo na ye ete oya na Lombango. Papa ko umela te. Avant tokoma le 31 décembre papa, yano langai. Kango langai papa ba cheno oyo ekweya. Balien nyonso ekangi vi na ngai ekweya. Bachene oyo ya ndako ya tata na ngai ekweya. Bandako oyo bachene oyo ya ndako na kolela ekweya. Bachene oyo ya makambo oyo balien oyo ekanga bombo na ngai na makambo mabe na sala na mokili oyo ekweya. Yango nde tonga lelo tokosenga délivrance. Seigneur kango la ngai. Biso moko tobondeli tosengi ete bachene ekweya ezokwea te papa. Yo nde sala bayekoli na kati na botu mbonge mipepe eye. Bien-aimé dans le Seigneur, babundani ete bazalaki bapêcheur, mais bayebaki mai bambonge nyonso ndenge eyaka bayebi, mais mbonge ya mokolo wana elekelaki bango. Yaya ntango mosusu ozomona ete likambo ezali kolekela yo, ozali komona ete situation wana ezali kolekela yo, mais bazalaki na Yesu. Oza na Yesu obangaka Nzambe, mais eli koloba te ke baproblème ekokozanga koya te, baproblème eyaka ekoya. Mais bato bayekoli bavandaki nye te, babiki tokufa te topéril te, mais bakendaki kolamusa le maître. C'est ça invoqué ke toya kobelela ye ke ye siko asala biso tosali ti ezosimba te ezobonga kaka te. Mais Seigneur natongo yaka na bapriere ke Seigneur lamuka, Seigneur sala bayekoli bakendeki Seigneur ozomona te ke tozokufa yo lali lamusa Yesu na yo, lamusa ye natongo lelo na ye ko exhorte yo ete tobelela nde Nzambe. Délivre-moi, Seigneur. Oui, que Seigneur, tu lis ton coup, mais il mon petit si bambongo, peut aller na katina bombo na biso. Jésus, Jésus, Jésus. Le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, le Dieu qui vit éternellement. C'est Dieu qui est venu se manifester en Jésus. Yango tobelela, Jésus, natonga lelo. Balobi que Seigneur la muka. Pekisa bambonge ozomona bambonge te na vi na ngai papa. Ozomona te papa libala na ngai so umela. Santé na ngai sa médiocre. Vi na ngai sa kaka blocage. Mukanda na ngai sa kaka bloqué papa. Telema na tonga lelo. Hâte-toi Seigneur. Nako umela te. Éternel, hâte-toi de me secourir, secours-moi. Yaka secourir ngai papa. Yaka sunga ngai papa. Telema Yesu nanga. Keba ine ngai ba panzana. Lève-toi pour m'aider. Lève-toi pour me délivrer. Lève-toi pour me secourir. Na finance, na ministère, na domaine nini.
Vous allez que tambola bien te yalibala. Il y a relation na mosi na yo na mobali na yo. Na bana na yo. La relation est allée tendue. Seigneur, yaka kotan kambuko. Tout aussi, c'est le verset 3. Qu'ils soient honteux et confus. Ceux qui en veulent à ma vie. Bas dans la confusion. Ba oyo nyonso bazali koluka perte na ngai ba bazali koluka ete na beba qu'ils soient confus. Confusion ekota na kan ya bayini na ngai. Na ba nyonso bazali kolukela ngai mabe. Na ba nyonso ba oyo nyonso ayebi likambo na ngai. Confusion de elandae. Bien-aimés dans le Seigneur. Il recule, réjuste ceux qui désirent ma perte. Bazonga sira mosika na ngai ba yini na ngai nyonso ozala bandoki ozala satana ozala démon ozala ne mosika na ngai na kombo na Yesu Kristo. Ezala mutu ozali kovanda na ye pembeni. Ezala oyo botama na ye libu moko. Ezala oyo azali kosala na yo elongo la compagnie na bino. Azala mosika na ngai bayine na ngai batu ya motema babe batu ya motema likundu mosika na ngai baoyo nyonso bazali komona bakomi koyini na ngai po ete bamoni succès na ngai bamoni ke mwa réussite ekoti batu ya motema mabe nyonso mosika na ngai yango de losambola biso ya ntongo ya lelo papa tokomisi yo mpo na parole na yo oyo toyoki na ntongo ya lelo. Que toute la gloire te revienne. Que tout l'honneur te revienne. En toi, il n'y a ni changement, ni ombre de variation. Et le roi de rois, le Seigneur de seigneurs, que ta parole habite en nous abondamment. Que ta parole habite en nous dans toute sa révélation. Que ta parole habite en nous dans toute sa gloire, dans toute sa puissance. Oh Seigneur notre Dieu, merci car il est écrit que au commencement était la parole et la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Et yo papa, yango tozobondela na ntongo ya lelo na bapasi na bango babelela yo oyokela bango tata ayokela ngai mpe na ntongo ya lelo otinda liloba kangola bango liloba ebikisa bango. Tindela ngai mpe liloba na yo na ntongo ya lelo ebikisa ngai ekangola ngai na bapasi oyo na badifficulté oyo na baproblème oyo ngai nazali komona solution te papa na maladi oyo nzambe na bapasi na ngai oyo Seigneur notre Dieu naye kosenga délivrance bien-aimé dans le Seigneur malgré totangi na ntongo ya lelo ezoloba ete o Dieu hâte-toi de me délivrer, papa. Basinga nyonso ya banzela oyo na leka na mokili oyo ya libota, papa marteau na yo est brisé yango. Kangola ngai, il est écrit que si donc le Fils vous a franchi, vous serez réellement libre. Yango na tongo toyaka kosenga intervention na Yesu ko a intervenir. Le kola bayekoli balobi ete to bundali na bambonge oyo tokoki te me yo tata telema ozomona te ke tozokufa papa ozomona te ke vi na ngai ezobonga kaka te brise nyonso Seigneur balie nyonso halleluya ezala nzela ya bakelasi ezala na banzela ya baeglise mabe toleka au nom de Jésus ya bafausse religion Alléluia, na ba cérémonie, na ba famille ebele basala ba cérémonie, banda kosangisa, oh famille boya, to cha mai to cha loboko. Amsusu ba pakola ba pembe. Et fongola ba lien na bomo na yo yango somona ke ozo prier na yo, o banga kana yo nzambe. Mais osomona ke rien ne semble marcher, brisé. Papa, brisé na tongo alléluia. Aïe, Seigneur, pour ma délivrance. Délivre-moi, Seigneur, de toutes les chaînes, de tous les liens d'âme, Seigneur. Alléluia.
ezala na bakelase ba-internat bokenda yaya ezala na ba-relation sexuelle illicite en dehors ya mariage ekrea balien brise yango papa brise balien sexuel brise balien ya famille ya makila brise balien ya bandako ya bato na fanda brise balien ya bavile na fanda ezala na ville oyo nazali kovanda balien nyonso ese créa Seigneur brise yango na kosenga délivrance na ngai na ntongo ya lelo. Hâte-toi de me délivrer Seigneur. Délivre-moi oh mon Dieu et pardonne tous mes péchés à cause de ton nom, à cause de ta bonté, à cause de ton amour. Seigneur notre Dieu, agis parce que tu es Dieu. Agis oh notre Dieu. Babelela yo yokela bango yokela nga pe na tongo ya lelo. Car tu es le Dieu qui ne fait exception de personne. O kabolaka te lolenge otinde lobo ekangola bango tindela nga pe liloba na tongo ya lelo ekangola nga. Secours-moi Dieu de mon salut. Secours-moi Dieu de mon salut pour la gloire de ton nom. Pour la gloire de ton nom papa. Yaka osekurir ngai papa bisika mukande kangame bima. Bisika libale kangame bima. Bisika kimia esangi papa nazwa kimia. Bisika solution ezali kopesamela te solution epesamela. Un peuple qui était assis dans les ténèbres a vu une grande lumière. Papa namona grande lumière et briller katina vinanga. Il est écrit que les yeux de l'Éternel parcourent toute la terre, que les yeux de l'Éternel qui parcourent toute la terre me localise ce matin. Papa, localisez nga, localisez ma difficulté nanga, localisez santé nanga na tongo oyo, localisez ma pasi nyonso, localisez bitumba nyonso ya molili oyo ezali kati na bomoi na ngai papa yo kota bitumba oyo. Yango secours oyo nazali kobela yango wana kota bitumba na nga. Au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ. Yaka osunga ngai papa sunga ngai kolo. Nakokende susu na nani papa soki na yo te. Papa bikisa ngai. Na ba maladi oyo yaya yo de toyebi likambo na yo. Lana oyo nazali kokamba yo me soki natangi likambo na yo te yaya yo nde kotala na oyo ya yo likambo oyebi na ndako wana moto akoyoka yo te ndenge nalobaki jour wana ke ndeko boka tuni soki nayokaka bino aya nayokaka na ngai bino te bino nde bato ozali koyoka ngai yango loba yango bapriere yango okoki kofukama okoki kose prosterne okoki kotia tolo na se yaya bapriaka priere yango avec détermination tolongola bastress yake non ozomona ntango ezoleka sikoyo na ntango ya boye papa ozomona te 40 ans yango oyo papa ozomona te papa bientôt la ménopause na nsima mpe mwana na maboko tanga liloba na likambo na yo loba ngo ndenge ezaleli yango désormais il est le Dieu qui écoute la prière. Psaume 65 verset 3. Il est le Dieu qui écoute la prière. Yango pesa kande motema na yo epai na ye. Pesa de confiance epai na ye. Okomona kosala avant le 31 décembre. Papa to kumisa monene na yo. Loboko na yo touche bana na yo. Ozaka sima pe ya liste. Ya losambo ya basali na yo. Seigneur na tiki bana na yo moko na moko. Wazo bela bika na kombo na Yesu. Oba shene kangie papa lolenge to ekosenga délivrance. Na ekosenga délivrance ya bana na yo oyo pesinga ete nakamba. Ezala ba oyo baza connecté na ngai te na tongo lelo. Ezala ba oyo bakolanda sima. Seigneur kango la bango bikisa na maladie. Solution epesamela bango. Au nom puissant de kimia epesamela bango. Au nom puissant de Jésus-Christ. Papa na pamboli yo visiter moko na moko to vivre le moko na to vivre gloire na yo au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus.
Bien-aimé tobandi kotika journée na biso na maboko na Nzambe me yambo tozobebisa nyonso Mungu nasali na butu ya lelo papa bandoto mabe nyonso nanile yango oyo nyonso ya mabe nakondane yango oyo bandoto nyonso ya mabe na efase yango na makila na Yesu. Haleluya. Nzambe tata mokano na ye ekokisama te kaka mokano na yo ekokisama au nom puissant de Jésus-Christ. Kaka na butu ya lelo te me bandoto nyonso ya mabe na lota banda na koma na se na moi oyo papa nyonso na ye anile yango na kombo na Yesu na efase yango. Haleluya. Tosi tolati kombo na Yesu papa loboko na yo efase nyonso et détruire nyonso. N'est-il pas écrit que la main de l'Éternel est élevée, que sa main manifeste sa puissance? Manifeste ta puissance ce matin. Donc effacer nyonso au monde ya ténèbres sali na butu ya lelo. Au nom de Jésus. Ma bongisi na bango. Ozali ko annuler yango. Au nom puissant de Jésus. Ma programme na bango. Ma janda na bango. On a journée à lelo. Na détruire yango. Na kombo na Yesu. A part beaucoup na yo. Effacer, détruire nyonso. Na pelisi moto. Na tumbi nyonso. O bango basali na butu ya lelo. Na nule yango. Na kombo na Yesu. Alléluia. Et on vient te zomona mon côté à utiliser kombo na biso ye toye. Et na kombo na yo papa. Et le kombo côté à kanze salema. Ba complot nyonso. Alléluia. Et où tu es pas na yo te to kwesi yango. Alléluia. Ba janda na bango nyonso. Et kokisama te. Kaka volonté na yo de kokisama. Journée alléluia na maboko na yo papa. N'est-il pas écrit que c'est la journée que tu as faite? Qu'elle soit pour nous une journée d'allégresse et de joie. Une journée de solution à nos problèmes. Une journée, Seigneur notre Dieu, de lumière. Journée d'adoration, il y a méditation. Journée, il y a présence, il y a protection. Journée, Seigneur notre Dieu, il y a gloire, Seigneur, c'est manifesté kat nabiso. Alléluia, Nzambe tata. Ba yili nabiso, bon sika nabiso, au nom de Jésus. Le lenge to tangi na maloba na yo. Ete na mukolo oya lelo. Qu'il recule le bac de bisika bikauka au nom de Jésus. Na bengani ba démon nyonso, ba esprit nyonso, na bengani o satana. Bima na vie na ngai na kombo na Yesu. Na journée oya lelo pe na vie na ngai mobimba. Bima na kombo na Yesu. Gloire na yo papa imoni sama. Autant la journée à gloire ensemble et autant la lumière. La distraction t'es. Mais la présence na yo. Que toute la gloire te revienne Seigneur. Au nom puissant de Jésus, nous avons ainsi prié. Que le Seigneur de Tout-Puissant vous bénisse et vous garde. Que le Seigneur de Tout-Puissant fasse luire sa face sur vous et qu'il vous accorde sa grâce en abondance. Que le Dieu Tout-Puissant tourne les regards vers toi et qu'il te donne tout ce dont tu as besoin. Et pour la vie et pour la piété, qui te donne la joie de vivre, qui te donne l'allégresse et la joie. Au nom puissant de Jésus, nous avons ainsi prié. Amen, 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 amen. Acclamons le Seigneur. Il est digne d'être acclamé ce matin. Il est là parmi nous, Seigneur. Alléluia. Il est là, il est là. Beaucoup makasi zalana confiance et pas inaye. Et te dolengue to modèle à délivrer biso na kombo na Yesu. Amen, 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 amen. Bien-aimé dans le Seigneur, Totikala Ata 2 à 3 minutes et peut-être car communiquer na biso est très important. Bien-aimé dans le Seigneur, désormais, chaque dimanche, enseignement biblique à partir de 17h et plus ou moins 1 heure du temps. Enseignement biblique pour n'aller prêter. Zambe azomona qui tozali détruit, tozali koko amakamute pour n'aller prêter connaissance et égalité katinabiso. Yangonde zambe azolinga bon zambe tokola. Yangonde bien-aimé dans le Seigneur, tozangate chaque dimanche 17h et zalingo ngamala et prêter ça dimanche mutunyoso ozanandako. Et Koko Zalatam sous nos 30 minutes, 45 minutes, mais Tokobandako, Kelenango, Moulaï Makasité, ce qui tombe sous Moulaï Mingi et Kobandako Zala 1 heure du temps,
voire même temps sous moins de 30 minutes, ndenge et enseignement yango et commanda kozalela. Kozanga te pesape yebsape bande comme sous et te bayeba ki programme wana et kozala régulier et tous les dimanches à partir de 17h heure il y a Bruxelles et Zalpé heure il y a Paris et yango de mutunyoso bisika ozali otala à décalage horaire nabino. Bien-aimé dans le Seigneur, va coordonner la mission Nyoso et j'allais nasser à la rubrique, à la description, dans Nyoso, au alingi contact si tu as un problème spirituel, au contacter Biso, Zambé et Akosungayo. Tout sangana kapo pa Nyoso, Kobanda, Ngoma ya 21h, 21h30, yango de Kozangati, il s'appelle Bandeko, la prière au 28 là était la prière agressive du soir, Yaka était au bongisa terrain avant Yakolala, Tokoki Kolala Bongote, Batubakide Kolala, Balamukate, prière ya pourquoi, et j'allais prière au Sakanakanangote. Tongo Nyonso, du lundi au vendredi, Tozali, et Kobanda, prière, Nabiso, culte, il y a mystère, il y a Tongo, de 7h à 7h30, mais samedi, dimanche, et vendredi, Kobanda, à 5h30, 6h, Yaka, P. Okota, na mystère, il y a Tongo. Chaque mercredi, et Zali, prière spéciale pour na bana oyabiso, bana na yo oyo nano botite, te tozo bonde la pona batu oyo ki bazana ba difficulté ya kobota, ce qui ozana kawana, obengi biso ete tosunga yo na prière. Donc mercredi, et de 21h à 21h30, tozana prière wana. Yabana, ezali spécial, mais mercredi, ya souka moi, yango de tozalaka na jeune, yango au quotidien na yoti 18h, 21h, oye ete tokutani. Et ndeko nanga soki kena no s'abonner na yo, partager tout ça la musala ensemble et ba bénédiction mususu ezali conditionné na musala que soki ke usali yango de nzambe apamboli yo, to partager, to liker, bo sala commentaire na mona ba commentaire na bino tangu vidéo ezali ko tikala na chaîne boya bo sala commentaire, bo pesa ba témoignage et nzambe akopambola yo ndeko nanga yango yango de otozaki nango tanto komi anande konanga to komi nasuka yango to kutani susu mukolo ya lobi dans une autre prière ya tongo ya mystère ya tongo ya kaokota na mystère ya tongo de konanga ete au mona nzambe ndenge ako changer vie na yo azoloba na tongo ke na zozela mais na zomona mutu te yaka okota na mystère ya tongo tanto komi na to komi nasuka. Amen, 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 amen.